Tolamuki, tomoni baaudio ekocircule ya chambre et tout et tout. Lelo tolamuki, tomoni audio ezocircule na réseaux sociaux oyo ya Matongi, confiance du chef akotonga chef. Oyokaki yango nanu mpo tomoni mpo osalelaki yango mpe mwa balive, mais tomeka mpe kobeta mwa lisolo yango ndambo. En tout cas, nandima ete que la confiance du chef pouvait trahir le chef. La confiance du chef, ndenge abengaka. Je suis la confiance du chef. Ye la confiance du chef, batikela ye bafongola ya likambo na yebi ata motuna makolo te. Pire, bamise en garde epola, des mises en garde usées, genre yo demeure keba, oluka ofongola baporte, okofongola te. Eh, nga na yo oyo kokanga te, nga na yo tovanda te, tomela te, tozala baninga te. Ofungola baangle mosusu oyo ako naoloba nayoka pasi. Déjà koyoka voice wana ya otonga, moi je conclus que Jérémie azalaki na intention konuire ye déjà Bellevue banda kala, parce que quand il me disait ofonga baporte, okokanga te, c'est comme s'il avait des choses sur Bellevue qu'il voulait dire mais voulait se cacher derrière moi. Te o moto registre asali bien, nga nazoluke nasombela ata champagne. Oh. Nazozala makambo kasi mesila bapesanga cachet na ngai, nakeluke nasombela ata ndeko oyo enregistraki, contacte nga na privé, omela ata mwa mwete na yo moko boye, hein? Mpo huile d'olive okokosalela yango te, huile d'olive okosalela yango te, obeliti te, sainte cène omona mokie, tosombela ata champagne. Omoni mutu oyo enregistré asali bien. Au moins so balobaki ke Jérémie azalaka songisongi, atonga Bellevue, toza na preuve te. Kombo okoseli likambo, asungi biso tozala na bapreuve, parce que neti nga aide nga, nga ye koloba na nga na émission oyo fonga baporte, okokanga te. Nga na bi o so oza na makambo oloba na Bellevue, loba na ye, kobatama na nsima na nga te. Nalinga nazala victime eloko oyo nayebi te. Na matanga papa Kodi na vie mon frère Sila, bapesani mbote te na Bellevue, esali so mwa polémique. Bamosusu babi o te, bazalaki déjà ensemble et tout et tout. On ne comprend pas en fait qui dit vrai, nani azokosa. En tout cas, na félicité Sila Bisalu, Bellevue, Ursile Peshanga nde bapesani mbote te. Bosali bien, aba l'hypocrisie. Sila mpe na ngambu na ye aoconstate mpe makambo te. Peut-être mpe ye mpe aza vexé na moninga ne Bellevue, azomiloba ele mosusu bademere wana nde basala bémission eza Bellevue, ye mpe akomi na mwa méfiance. De la même manière que Bellevue peut se dire que bato wana misusu baosala bémission eza Sila. Alors soki nga na satisfait te na oyo eleki, peut-être Bellevue atikala kodigérer sortie médiatique ya Sila te, et peut-être que Sila atikala kodigérer réponse oyo demeure apesaki ete en pensant que Bellevue moto atindi nga. Parce que ata yo moko Bellevue akota kuna, moto abenge Bellevue apesa mbote boye kuna, Sila na komoni nani, ndeko na nga oyo mwasi ya motetela, Aisha Okoko. Network. Network, bakotaka na telefone bongo. Yaya, biso ko tosala na montage na telefone, tokotaka te, tomonana. Ah, seke bopesa mbote te. Soki Bellevue akenda kopesa bango mbote, bomoni e Bellevue nde abandi Sila, Sila nde mama na bango. Bomoni ke ye alekaka bango na esprit, avandi na coin na ye, Bellevue aye opesa mbote, Bellevue azoforce relation. Soki Sila abandaki, Sila aza hypocrite, Bellevue fo okeba na ye, mbote wana apesaki yo ese osukoli maboko, Sila boye na boye. En plus bavanda na Aisha Okoko. Aisha Okoko soki ayambi bato, mpo mikolo ezolobama, Aisha Okoko aoyamba kaka bato na sens ke baatake Bellevue, baatake Bellevue. Tozala internet, toyoka yango te. Ya sika eyei avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles et là pour vous satisfaire bien sûr le femme et là pour vous mettre en valeur pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches. La pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié. La pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18, 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Kozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place Makemba e bayibi nga mbongo. Mais Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te ezala yango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, mwene moninga fi mbongo. Napesi yo awa. Zala, eminence. Opiso tshungu na bato aza telefone. Biso baekoka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko na yo ya bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazi njo. Akemba e. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokiei. Le devoir nous appelle, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle où vous allez suivre cette émission présentée par moi, votre humble serviteur, monsieur le journaliste Barizi Baza. Grande joie de vous savoir très nombreux devant vos postes téléviseurs de partout ailleurs. Vous êtes sur Exemple Télévision, Vérité Plus Plus, une émission à caractère socio-culturel dont j'ai l'habitude de vous présenter à chaque moment, à chaque instant. Alors aujourd'hui, nous allons parler de différentes actualités. Avec Demer Nyangi, Mukuse Atalo, nous allons analyser sur beaucoup de points, nous allons parler de beaucoup de choses. Alors ne zappez surtout pas, restez branchés, scotchés, connectés et surtout likez et partagez la vidéo. Mais avant de dire bonjour à Demer qui est mon invité de ce soir, laissez-moi remercier Deo qui est derrière la caméra, la prise de vue. Merci à Yannick Chamba, le boss, mon patron, boss Amboka, Yannick Chamba Godson. Et merci infiniment à celui qu'on appelle Malik Arafat, joyeux anniversaire à toi. Jérusalem à la merveille, clin d'œil spécial à toi aussi. Yahweh Mabanza Ozo Yambangate depuis Istanbul, depuis Turquie. Yamba m'appelle Nanga, s'il te plaît, mon frère. Et Rosala Biante, Yahweh Mabanza depuis Istanbul, bateau, Barota l'émission. Bobenge Nanga Yahweh Mabanza, donc Aya Wanazo Lukaye. Et merci infiniment à Shekina Vumbi, ye paro Yambangate, Vumbi qui trop péta et Yambanga et Rosala bien. Et merci encore de plus à Jules Monamputu, mon papouche depuis Montréal, depuis le Canada. Joyeux anniversaire aussi à Martini Cosmétique. Des choses d'accord, on a font la biso pour dire déjà bonjour et bienvenue à Demer Nyangi. Bonjour Barizi Baza, bonjour Exemple Télévision, bonjour Déo derrière la caméra. C'est un plaisir les Soukozana Binoawa. Malgré la fatigue, mais on est là, en tout cas on tient le coup. Voilà, malgré la fatigue, on tient le coup. Et ça bien, elle c'est Demer Nyangi, c'est pas encore une figure représentée, te représenter, ba ba yebi ba yebi ba ba yebi te, boro découvrir awa, mama ba français. Tomoni pe avant to banda, tomoni Polo Akaz Bloom, au hasard artiste musicien gospel d'origine ivoirienne, et hasard un concert moko awa à Robeta et puis Demer. Azape parmi ba enfants maison na Majabu oza label ya production ozo produire peu concert ya Kaz Bloom na habité comment est-ce que les choses se déroulent. En parlant d'enfants maison, je salue Era Ramsès, enfant maison. Na pesi mbote siko zwami. Alors Kaz Bloom azaka ka artiste gospel ivoirien te makoma na artiste à partout dans le monde et puis on est aux artiste musicien gospel azape ambassadeur ya Majabu gospel. On a na niveau à Côte d'Ivoire. Dans des moments, ba papa Mike Kalambayi, ba sœur Rosni Kaïba, ba maman Sandra Mbouy, ba sœur Deborah Luka, Lucas Bloom, pe as ambassadeur à Majabu gospel. Donc, ba tu ba ah mende ni Kaz Bloom tout le monde a pensa te na ba réseaux sociaux na tout ça tout ça. Ye secteur na terrain na peneza Côte d'Ivoire. Bon, moi du jour to kita Côte d'Ivoire nde bo santé pena que non. Kaz Bloom pena alona Majabu na kati ya Côte d'Ivoire. Donc yango wana Majabu gospel obité. Ambassadeur na biso, il faut ya comprendre pour nini to baki yo faux ambassadeur parce que peut-être quand ça quoi ayemba nzambe bien pour nzambe atia loboko ebele pour alox. Tout ça pour aza modèle pour la jeunesse lelo, mais également c'est parce que il a un très grand public à la RDC oyo elingaka ye. Alors yango wana mpenza baorganiser concert oyo en l'honneur de Dieu, parce que c'est lui la star, et surtout de notre ambassadeur KS Bloom, qui est même déjà sur Kinshasa, touti Athénée de la Gombe. Bana baleli, bamoni KS Bloom ayaki kaka kopesa bango mbote mpe koyesa bango rendez-vous dimanche. Ye moko kuta akoki te, azongi na jeep mpo bana baleli, bana inconsolable, bana basengi baautographe, public ya fou. Nayebi te so de kozwa mwa extrait kaka po alekisa no, bomona ndenge nini epesi. Vraiment, boya ebele ebele na Athénée de la Gombe ce dimanche 18 septembre 2022. Paf, 10 000 francs ya pamba pour le standard et puis les VIP à 35 $. Donc boya ebele ebele, tozala wana toujours mpona koélever nkombo ya Nzambe ensemble, quoi. Voilà, merci beaucoup. Je crois que le message est passé le 18. Bato mpe basomba babillet te, bokosomba mpe billet sur place, hein? Oui, billet eza sur place, mais eza risqué, hein? Donc date oyo ozotala biso, okende na Waikiki Mall, pembeni ya cimetière ya Gombe, okosomba wana. Oye na salle na biso pamoja, esika tobanda kosala Maajabu Talent. Eza na arrêt Érosion, na commune na Ngaliema, quartier Ma Campagne. Okomi wana, omonaka Maajabu wana, osombi mpe wana. Mais tozosala mpe carnaval lobi, dernier carnaval. Donc so omoni biso na tozocircule na kati ya ville ya Kinshasa, yaka mbangu. Mais baretardataire, soki boye dimanche mpona concert, boya nde ntongo, mpo babiyango nzela ekomi na mwa risque. Normalement ebanda yani? En tout cas, outi église mbala moko, oyaka tene. Ah d'accord. To baeglise esila ba 13 h 14 h, yaka tene. Bato oteka biloko olia, bozala Bralima ku sponsor na biso, masanga eza, bamai ya koteka eza sur place, bokosomba à boire et à Oh, manger. Masanga na concert. Donc, voilà. Non, mais Bralima, toza na Maltina. Ah, Maltina. Toza na Maltina, donc basucré nyonso ya Bracongo, ya plutôt ya Bralima, ozala wana. Donc voilà. Service ya commercial elanda biso awa. Donc voilà, bozala vraiment na bamaltina, baproduit ya Bralima, sponsor na biso, voilà. Bango nyonso bozala. Bralima commercial ekanga biso. Bapartenaire na biso bakoassure. Donc boya ebele, boya ebele. Voilà, boya ebele, boya ebele, kosala très bien. Boya oyoka banzembo ayemba oyo esepelisa bato ebele mpe. Donc osala mpenza bien pour l'honneur et la grâce de notre Et puis est ce que nafonesa bino que Rit Kimongoli ozala, Christian Mukuna ozala, Manase Sinda ozala, Alain Paluku ambassadeur ozala, sœur Remai, sœur Faver, frère Nick David. Donc presque. Majabu toka bato kolala wai wana nde erate te. Donc soki Nzambe ozala, ye oza nani ozala te? Ah, boya vraiment, osala très bien. Tozala mpenza dans la présence de Dieu. Boya oyoka nzembo, parce que les moi, absents auront tort. Mukoko. Nga rémunérateur de ceux qui le cherchent. Navaya. Oh, frère munene, asambela na l'église ya dadi na biso. Pasteur Marcelo Tunas, la compassion nyonso en général. Salutations spéciales na bino. Voilà, demain tokota na sujet mosusu, tofongola polémique sur polémique, bamakambo ekobima de gauche à droite, baaudio ekobima. E tozonga na mwa nsima, bato ebele bakanisa lokola ozalaki na problème direct na Jérémie ya comédien, parce que bapropos abandaki kotenir plus ere asalaki sortie médiatique na ye, ekendaki plus net azwa attaqué yo que Demer kofongola baporte mosusu te. Moi, je suis la confiance du chef Bel, alingaka nga, akolinga yo ndenge alingaka nga te, tout ça là. Et lelo tolamuki, tomoni baaudio ekocircule ya chambre et tout et tout. Lelo tolamuki, tomoni audio ezocircule na réseaux sociaux oyo ya Matongi, confiance du chef akotonga chef. Nayebi te oyokaki yango nanu, mpo tomoni mpo osalelaki yango mpe mwa balive, mais tomeka mpe kobeta mwa lisolo yango ndambo. En tout cas, nandima ete que la confiance du chef pouvait trahir le chef. Confiance de ça. En tout cas, nga mpe nazalaka surpris koyoka ke bavandeli nga na émission, baloba na nga nakozwaka jamais formation bango bazwa, nakozwaka jamais place na bango. Ye la confiance du chef, batikela ye, bafongola ya likambo na yebi ata motuna makolo te. Pire, bamise en garde epola, des mises en garde usées, genre yo demeure keba, oluka ofongola baporte, okofongola te. Eh, nga na yo oyo kokanga te, nga na yo tovanda te, tomela te, tozala baninga te. Bellevue kutu moto ozolobela, toza mpe baninga mpe kutu te. Mokolo na ngai ya mosika se tokutani, ezalaka mbote mpe ezalaka occasionnellement. Vos vies, je connais pas ce que vous faites dans Bella Production, je sais même pas porte nini nga na ofongola. Mais ntango na ye oyoka bavoice na bi, le mosusu ndeko azalaki nango ya otonda, boyebi ke so motema esi etondi, ayela goutte qui déborde des vases, aoluka kaka kanani oke esopa buke misère babiso baoyo. Donc biso tozalaka victime ya ngambu ya eloko moko boye. Non, c'est parce que yo mpo oyaki mabe, oyaki na pression. Eh, te, ngai nayaki na pression te. Ngai nasali analyse na ngai, napesi avis na ngai. Bato mosusu baokosela bango ke bango balongwe, ngai kuna oyo démentir. Nazoba epi so balongwe, esala nango mpe eloko te, parce que de toute façon baza appelé à ovanda éternellement te. Peut-être que ezalaki nango kaka tremplin, akovoler na bapropres ailes ni. Mais nga dernière information naza nango eza kaka oyo bango bayebisa nga to baleka na émission na nga ke balongwe te. À part wana, nanu natikali ozwa information mosusu te. Omoni jour nasala sortie na nga, na ndozela ya yo oloba lisusu, mpo nayaki na bavideo à l'appui. TV eza radio te. Lelo soki oyoka, omona te batriquer voix, visage na nga nde elongi na nga. Bato kuna bacommentaire baokoma yango, alandaki émission te to nini? Bato bazalaki na émission, baokamwaka ye azobake nga na émission na nga nalobaki so boke bakende na bango. Nzoka yebi nde bisika akendaka kotonga, esika oyo aconfirma ke balongwe. Mais ngai sikoyo nalobi eloko te, bacréele nga dossier. Aye ovandela na émission yo oloba, ah, nandima te. Esonga na eloni, jamais, c'est d'une banalité. Mais la plus grande tristesse eza kutu te, c'est que moi j'ai ressenti, c'est que Barési, so naleki na émission nabi Barési c'est mon frère, demain je te poignarde dans le dos. Ah papa, c'est que j'ai toujours été faux dès le départ. Ok, parce que il se peut que tobebana, mpo tobebana mpe na bato. Est ce que toza obligé so tobebani na nsima tobanda kobimisa baoyo topartageaki ensemble? Parce que bamoment wana ezali bamoment les plus précieux. Ere topartage verre, est ce que toyebi ke tokabwanaka un jour? Non. Le temps que tu passes avec des gens, surtout batemps oyo bocréer mwa ya fraternité moko boye, eza ta na haine moko te kooluka ebriser yango, parce que na minute wana lien wana ezalaki très solide et eservaki na partie moko important vie na yo. Ok, moi je me dis que certainement que il en avait marre, il avait envie de vider son sac, peut-être azalaki na mwa babesoin moko, peut-être oyo ye asesentaki azalaki satisfait nango te, etc., etc. Voilà pourquoi il a pété un câble. Ça encore, j'accorde. Mais koke kotonga, koke koloba, koke koloba, ngai na ngai nazala lokwa moto amema ye ngambo. Omona période wana, so nazali na preuve te ke ngai natikala koloba eloko wana te. Peut-être balingai babimisa bamakambo, balingai baba soki lelo atongi, alobi eza parce que demeure. Mais ntango ake etonga, bisika ake etonga wana, o dynastie oso banani azali na bango, ye nda oyeba. Mpo Baresi, à moins que ezala obeta lisolo na 5, 6, 7, 10 personnes, otonga bisika ebele. Mais ngai nde naza boye, nayeba eloko na soli no siko so nayoki voice na libanda, nayeba nazalaki na Baresi na ndako na ye, tozali na deo, nalia kutu kwanga, nameli na koka, nalie na dindon, na oyeba yango. Nayebake oze akotaki na ose rappeler. Donc soki eza ke aoyeba esu kosituer te nani atongaki, nani abimisi, c'est que abeta masolo bisika ebele. Normalement ye faut ayeba. Et puis logiquement nde makambo ebimi, soki aza mpenza moto ya humilité, aa motu faut aleka na émission mpena avandi. En tout cas monoko ebeta libaku kande eza mopaya. Nazalaki monte jour wana, navandi na baninga na nga, toloba makambo ebele e na sa colère nabimisi vraiment, nasopaki, nabimisi makambo ebele e nasamisa makambo ebele wana. Nalobaki ku babilo mosusu peut-être kutu eza vrai te, mais nasa kanda, nalobi kaka, na se contrôle te, nayebi te ke bato bazokoenregistrer nga. Parce que Baresi, oyebi secret na kati ya makambo eza nini, to mpe risque na kati ya makambo eza nini? C'est que ya monoko ya Jérémi nde eloba ata bio nga namona Bellevue alali likolo ya mwasi. Soki eza preuve te, c'est la parole de Jérémie contre la réalité. Soki abi o Marina, mpo kaka Marina anga bima na mobali ya Bellevue, soki alobi abi akomba mwana mwasi oyo Bellevue akombataka, atika kocombattre nga, acombattre mingi. Peut-être yala bavika ye aza mwasi akolinga ata papa Dani, donc mobali ya Bellevue. Intention wana kaka yo olobaka kolinga ata omoni eloko alobi wana eza basous-entendu, mpo ye yala baloba azala pire petit na ye. Ayoka lisolo, asuspectaka, amonaka to ndeni. Mais sikoyo, quoi qu'il en soit, sous-entendu wana kaka créé wana la papa kooloba Jérémie, sur base de quoi oketia komona na makambo wana? Ça sera encore sa parole contre la réalité. Soki atangaki su yo Baresi, na ndenge atangi ebobo, na ndenge atangi mutu boye, na ndenge atangi ata to baka atangi na nga nyonso yo oloba, bato wana nyonso so basangani, il faudra ye approuver yango, parce que ce qui sort de la bouche de Jérémie n'est pas parole d'évangile. Je suis désolé. Il dit des choses réelles qu'il a vécues ou il dit des choses inventées de toutes pièces, une machination? Parce que so mutu ana kanda na rage, sous l'effet de la colère, peut dire n'importe quoi. Et si quelqu'un a l'intention de te nuire, il peut manipuler l'opinion en racontant n'importe quoi. Parce que moi, j'ai dit que Jérémy avait déjà l'intention de nuire à Bellevue. À l'instant où il est passé dans son émission pour m'attaquer moi, pour neloko kuna sala qui était, badiro na loba émission te. Mbama ekomi keba yo oyo ofonga baporte okokanga te, ngai na bao baninga te, tokutanaka tournage na ye oyo tokende orphelinat ya kotika biso na ye, tovanda te, tomela te eloko te. Ngai na Bellevue toya baninga te, ngai na Bellevue toya baninga te. On pourrait dire ezali peut-être crise de jalousie te, bamona boto la place na ye. Ngai na boto place ya nesana neti na minute nde na boso na botola place yango eke Bellevue aza besoin na nosa ndeni. Ngai na maajabu en temps plein concert ya Kais Bloom, ndenge naboma tout un mois ya promotion mpona vanda nasimba bafongola ya chambre ya Bellevue to na ndenge nasundola Bellevue na baresponsabilité ne mpona landa nabanda oke concert ya Kais Bloom, ndenge naza ndeni nana tante. Pendant ce temps, j'ai ma chaîne, j'ai ma vie, j'ai mes activités, j'ai mes responsabilités. Déjà koyoka voice wana ya otonga, moi je conclus que Jérémie azalaki na intention konuire ye déjà Bellevue banda kala. Parce que quand il me disait ofonga baporte okokanga te, c'est comme s'il avait des choses sur Bellevue qu'il voulait dire mais voulait que se cacher derrière moi. Donc tama demeure alobi bonga so nabimisa demeure po alobaki. Ngai eza faute nanga sur base de quoi? Tozala ba nga nayebi nanga ta vie ya Bellevue te, nanu te nakóma ata na restaurant to ata na bureau nde na bando wana, namoni mobali ya Bellevue ye atelemi, namoni Marina Laba ye atelemi, bango misato nao namona bango esika moko te, jamais. Nayaka kaka nakuti Liza Laba, Jérémi, banani oyo bazalaka na bureau, Jini mwana Lemba, kaka bango. Et puis so tokutani, tobeta masolo, biso nyonso toyebi ndeni bien tournage mpo outi wapi, mokuse osalaki kuta émission, tosuka wana. Mais le fait olobaki ebele atongaka Sila, bisila asalaka nini? Atongaka Esila na ye mpo nga nanga Sila. Bellevue atonga Sila te, yo tonga Sila na Bellevue? Nayebi mpe te, abisila. Ka ye nde moto abimisi information, po soki Bellevue mpena Sila dérangeaka ye, Jérémi akozala la seule personne na misa information wana te. Baresi totonganaka nde tozalaka boye biso nyonso. Sila kutu atongaka, Sila mpe atongaka ndenge aza wana. Tout le monde atongaka, tout le monde esongisongi. Nga moko motongi monene, kotonga eza kaka kotanga komwa motu so aza na. Le Kongosa, yo mo mama ya bango, mama bakongosa. Nga to na yawa avant tofonga caméra, tosilisi combien de personnes, tozwi oyo tokati. Noela Madinga kotapenga leader ya basongisongi. Nayebisa yo, tozwi oyo tokati, nga kuna tonga en plein live na otonga motu. Sikoyo soki un jour Bellevue abeta lisolo asila, c'est que un jour mpe Sila abeta deya lisolo ya Bellevue, nani oconfirme yango? Mais déjà le fait so botonga, nayebi ke kotonga neti nga nyonso totongaki ya nga, nalobi yo mpo olobi. Nga mpe nalobi, ye olobaka ke Jérémi nani, Bellevue anda olobaka nyonso Sila asala ezalaka mabe. Ntango Sila, ntango Bellevue azoloba, oyo atiaki commentaire ni mpo nga nakomi curieux oyeba ye alobaka nini. Ngai nakomi curieux oyeba ye ntango baloba ye abakisani. Oh, parce que so nga natonga na yo, c'est koza quelqu'un de confiance. Bellevue akotonga moto lokola Asila te avec n'importe qui, mpo ozala mpe na risque ke likambo yango mpe bima. Soki ngai na Bellevue tobeta liso asila te, na yo bobeta liso asila te, bo totuna Grâce Temo. Est-ce que c'est pas une façon ya créer ka division, genre ke ndenge na longo ifo nabimisa nyonso oyo ezala? Eloko ya rage yango, tokanda yango mpoka bando fute 30 $, nayebi te. Baresi tokende pa Bellevue ku tolaki te, toleki par hasard, akabela biso 30 $ te. Mutu na osala epa na opesi 30 $, epa ata apesi ye 30 $, Baresi salaire eza ntante ya yo na mutu te. Ngai nayebisi Deo na bideo nde naza boye, nalingi obanda kosalela ngai eloko na ofuta 10 $. Nde andimi, ok, pas de problème. So asali, nafuti ye 10 $, asali, nafuti ye 10 $. Lobi olela ni akoki oboya te. Soki oso ondimaki, batie mandoki te. Soki oso ondimaki, ozwa salaire yango, oza entente na bino te. Sikoyo faka fute combien? Na ebela mbongo Bellevue azwaka. Azwaka mbongo na ye, film ye mo akomi, bakamera ya ye. Afuti mpe bainvité. Afuti mpe bainvité mbongo. Mbongo mpe ya ye moko. Entreprise na ye ezo nde moto asala na Vodacom, ezo nde moto asala na Vodacom to moko oza employé na Rawbank, oza employé na Vodacom. Boyokani, ozwaka 500 $ na yo. Boyokani montage salaire no yango wana. Sikoyo lokola bato baosombasomba bacrédit ebele, baosomba bamega, yo koma oloba Vodacom ozwa mbongo ebele, afutanga kaka 500. Papa oya liboma, oza liboma. Akozwa bamillion, eza business na ye. Ye asali chaîne YouTube na ye te, ayebi mpasi ya monteur, ayebi mpasi ya moto afilmaki. Ye pa ofuta dynastie ba 200 200. Oyo parmi les patrons. Na budget ni. Que dynastie bato baotala ye aza na succès, bato baocombattre ye, aza na étoile ya makasi et tout et tout. Eh, bino bosaka. En tout cas, mutu nyonso aza na étoile. Eh. Mutu nyonso aza na étoile. Na étoile ya lokolo kilo. Kaka po alobaki mama e batie nga na YouTube. En tout cas, bakombo elandaka. Eh. On dirait ezalaki prophétie. Bazochacha mpe ya YouTube. On dirait ezalaki ba prophétie, Nzambe ando alobela eloko ya lobi. Eh. Okende kosigne film yango ezalaka nini? Ake esigne témoin na eloko etalaki ekute. Abimi le devant. Ale mbala moko ekomi likambo baavocat ngambe batie nga na YouTube, ye wana batie nga na bapage, akoti na bapage na buzoba. Est ce que mabe eza ya mutu oyo to kokondane mutu abandaki koenregistre? Parce que bato mosusu balobi te, mutu enregistre nde aza mabe. Te, mutu enregistre asali bianga, nazoluke nasombela ata champagne. Oh. Nazozala makambo kasi mesila bapesanga cachet na ngai, nakeluke nasombela. Ndeko oyo enregistraki, contacte nga na privé, omela ata mwa mwete na yo moko boye, hein? Mpo huile d'olive okokosalela yango te, huile d'olive okosalela yango te, obeliti te. Sainte Cène omona mokie, tosombela ata champagne, tokabela ata mwete, tokabela ata soki bakoma bachampagne yango ezalaka biloko nini. Pourquoi il n'a pas tort, la personne qui a enregistré? Barezi, matière yo ovandi, moto azopesa yango ya bio, et puis mpo pousse oloba eso, atie loba deuxième, abwaki deuxième mois boye, mpo olobi naza na zone de confort, na banda kobalance. Omoni mutu oyo enregistré asali bien. Au moins so balobaki ke Jérémie azalaka songisongi, atonga Bellevue, toza na preuve te. Kombo okoseli likambo, asungi biso tozala na bapreuve, parce que neti nga aide nga, ngai ayaki koloba na nga na émission oyo fonga bapoto okokanga te. Nga na bi o so oza na makambo oloba na Bellevue, loba na ye, kobatama na nsima na nga te. Nalingi nazala victime eloko nayebi te. Barezi, yo na nga tovanda ata daa na nganda, nga na yo ku toyebani kala. Leke cuku natangi ne na humanité, tovanda ata na nganda te. Parce que Jérémie azalaki na nini ya ngai oyo ngai nakóma na kati ya makambo wana nyonso? Pourquoi balataki ngai lokola o jalouse, alingi azwa baplace ya bato? Non, osala na place yango ni rôle kutu Bellevue apia yanga te. Na pasi so natieka makelele awa, hey, Demer, tikanga, tikanga. Yo oyebi ndeni Bellevue asala biso nde toyebi tokomprenake ku te. Soki alamuki nena bandenge, eh, pardon, nalingi te, jour mosuku nasenga ata Demer tika na peki soki omona na nesi Bellevue na se nini. Batiaka esu na miniature. Batiaka esu na miniature, alingi te boni bamenace boye. Sikoyo nga mpo na nga basali bien, fayeka baenregistre, tozala na bapreuve. Ah, ndeko, motema ezalaki ya otonda, nda oluka occasion na esika osopa. Abi te nata na bassin ya Demer lokola eza monene, nasopa yango wana to te, nazwa na kantine ya soki nani, nasopela yango kuna. Heureusement baenregistre, toa sikoyo na preuve. Parce que babi moto abalansaki baaudio, amonaki Jérémie aza tellement hypocrite, atongaka Bellevue makasi, mais bamonaki ye so na restaurant ya Belle akendaki kosala nini nde na kandana na rage, abi te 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 te, yo oko risque osala mpe na Belle yango mpe na mabembe, tika tobalance. Asali bien. Neti bongo Barezi, nafandi na yo, ozotonga par exemple, natanga neti ne natia ata Thierry Mombaya, mposo na bileke cu bakokanisa otongaki mpe ya solo. Bato bacomprene biso de travers. Natia ata Thierry Mombaya, tovandi no boye, Barezi otongi Thierry Mombaya, eh, en tout cas Thierry wana aza boye, Thierry wana aza boye. Barezi, modèle osilisi Thierry Mombaya, yo kaka non moi voice ya 10 secondes ya de ya somo so toki wa mobimba. Est ce que olobi Barezi, namoni ozoseka esika ye aza, akoki mpe otika verre pembeni no. Barezi, na obango namona moto wana na insécurité oyo akokangele non assistance à personne en danger, mpo oyo oyebaki oyo moto wana aloba na nsima moninga. Si tu as autant de haine envers la personne, akende kuna azocombattre nga, moto akombataka yo, okoti na restaurant na ye, osekisi ye mpe bopesani mbote. Barezi, atanga nazali na bavoice wana ndenge na publie o nalingi na publie. Eza kisongisongi te, eza koprotéger yo, babengaka non assistance à personne en danger. Que les gens arrêtent d'être hypocrite. Oh, bato baenregistre baza mabe, baa na part ya responsabilité na bango mpe, parce que il faudrait maintenant savoir les voices étaient destinées à qui. L'objectif, c'était protéger Bellevue ou exposer Jérémie. Il faut surtout étudier les deux côtés. Si c'était pour protéger Bellevue, fait botindela mbala moko leo scandaliser toile. Mais si c'est pour exposer Jérémie, le voice a lieu d'être. Barezo kovanda te, moto aoboma motu pembeni oyebi, mais osali bo eh soso mpe babaka oza so dynastie nde toyoka wana seke kirane fo epanzana. Leader babi aza leader basongisongi, sikoyo akopanza orchestre na ye to dynastie na ye kuna. Parce que déjà na kati ya dynastie, mbutu mutu koma babi o Eyenga moto atongi miso ba Aminata son père. Yango Eyenga bakosele makambo mpo aza kaka libumu monene to ndeni, mpo do lokwa aza libumu monene, aza monene nde aza na espace ebele ya oboma makambo. Mosusu oyo Cardozo, mosusu donc. Cardozo alobaki azalaki te. E Jérémie na bato nyonso bayebi ke Cardozo azalaki te. Cardozo abi: "J'étais pas là, ngai na bango tobanda kolala esika moko te, nazalaki te, naye makambo wana te." Ntongo baotanga ngai na internet, ngai na bi o nakoma oluka conversation wana ezali jour ni Cardozo bato azalaki te. Cardozo n'était pas là. Mais babi likambo yango mpe yango nécessité polémique na matanga papa Kodi na vie Morpheur. Sila bapesani mbote te na Bellevue, esali so mwa polémique. Bamosusu babi o te, bazalaki déjà ensemble et tout et tout. On ne comprend pas en fait qui dit vrai, nani azokosa. En tout cas, na félicité Sila Bisalu, Bellevue, Ursile Peshanga nde bapesani mbote te. Bosali bien, aba l'hypocrisie. Oui, aba l'hypocrisie. Naosala t-shirt, naokoma mpena non à l'hypocrisie, aba l'hypocrisie. Nous sommes tous des hypocrites. Tokati yango mposo bapesani mbote bolingai boloba bota bahypocrite oyo makambo ezoleka, bozosala neti tout va bien te, boyokana te. Comme ça tomona yango ata boye au moins il faudrait se demander d'abord, il faudrait se poser une question. Depuis l'émission ya sortie ya Sila oyo asalaki pa Vincent, ecréaka nyonso, ecréa bakutana Bellevue, basolola, as'expliquaki mpe ndeko ne mpona ba ah, ngai nasalaki peut-être mabe te, bato bainterprétaki yo mabe, peut-être batikala kokutana te, toyebi te. Ngai nayebi na nga te bisika po baza basœur, bakutana na mama Olive, bavie na bango privé, je sais pas, peut-être qu'ils se sont croisés ou peut-être qu'ils se sont pas croisés. Mais na stade oyo neti ya boye, eh, so bayebisi nga ke basolola esu te, chacun reste dans son coin, c'est mieux de se fréquenter tout en étant hypocrite, parce qu'on va pas dire que ce qui se passe sur les réseaux sociaux ne les affecte pas. C'est faux. Taka na bacommentaire bato baokoma, toluka toke ekomela pasteur de la foi na Instagram na ye. Trop, c'est trop. Bato bakoma oluka pasteur de la foi na papa Elombe mpo baintervenir. Peut-être bango en interne baa na problème te, biso nde tomona problème na réseaux sociaux. Mais makambo ekomama na bacommentaire eza kaka bafake news, neti baka ya baJérémi boye ti voice ebimi sikoyo na baccc, makambo nini eleka. Ozomona Sila mpe na ngambu na ye aoconstate mpe makambo te. Peut-être mpe ye mpe aza vexé na moninga ne Bellevue, azomiloba ele mosusu bademere ana nde basala bémission eza Bellevue, ye mpe akomi na mwa méfiance. De la même manière que Bellevue peut se dire que bato wana misusu baosala bémission eza Sila. Alors soki nga na satisfait te na oyo eleki, peut-être Bellevue atikala kodigérer sortie médiatique ya Sila te, et peut-être que Sila atikala kodigérer réponse oyo demer apesaki ete en pensant que Bellevue moto atindi nga. Alors pour ne pas être hypocrite, tobeta na kara avant topesana bonsoir, tovanda, tocreve abcès. Problème eza nini? Yo oyebisanga part na oyo ya vérité, ngai nayebi so part na nga vérité. Bosango na internet te, bosala yango entre eux. Donc soki bapesani mbote te, à moins personne ne dira ils sont hypocrites, osala semblant ozala bien pendant que tout va mal. Je pense que logiquement, ça doit satisfaire tout le monde. Les gens diront: mpona nini boséparer bato? À un moment donné, la séparation est bien pour apaiser les tensions. D'ailleurs, Dieu aime la séparation et non la division. Et non la division. Ah bon, bah, c'est bah, divisé. Mais bon, se séparer un moment. Que chacun évolue dans son coin. Ici, le péché avant d'aller moi kufi, dit na za moi kufi, belve vandi moi kufi, si azo va moi kufi, ba chaîne bango ça te. Mutu na mutu sa business na ye, ba fanda na bongo. Ba fan na fana consommer artiste na ye. Pendant ce temps, bango moko to bomona ke soki ndenge nini bakokutana, basolola, ou bien même lokola public ecomprendre amitié solide na bango te, bafani bakokota en travers na public, balakisa so no image wana, tomona bango na bongo ekame no batension bao bapesana na bango mbote na privé. Jour mosusu bakosurprendre biso mpe tomoni bango main dans la main, parce que tolingi so hypocrisie te. Tolobi aba l'hypocrisie. Nga nosala yango t-shirt, non à l'hypocrisie. Mpo nga nde nalobi boye, eza mal interprété. Nga nakoma gouvernement mal à l'aise, eh. Gouvernement panzi likolo. Nga mpena gouvernement mal à l'aise, gouvernement panzi likolo. Nga nasi nalobi mpo na nga bongo ezalaki bien, parce que ata yo moko Belvi akota kuna, moto abenge Belvi apesa mbote boye kuna, Sila na komoni nani, ndeko na nga oyo mwasi ya motetela, Aisha Koko. Network. Network, bakotaka na telefone bongo. Yaya, biso oyo tosala na montage na telefone, tokotaka te, tomonana. Ah, soki bopesa yango te, parce que so oyo esika oyebi ke bato boza ova na position moko, tofina telefone, y a des mouvements, mais soit baza obeta kara, soit bazali vraiment concentré na telefone, et puis mibale na mbala moko. Bacameraman mpe basongisongi bamongo, mais lokola mbote epesami te, abali hypocrisie. Soki Belvi akenda kopesa bango mbote, bomoni e Belvi nde abandi Sila, Sila nde mama na bango. Bomoni ke ye alekaka bango na esprit, avandi na coin na ye, Belvi aye opesa mbote, Belvi azoforce relation. Soki Sila abandaki, Sila aza hypocrite, Belvi faut okeba na ye, mbote wana apesaki yo, ese osukoli maboko, Sila boye na boye. En plus bavanda na Aisha Okoko. Aisha Okoko soki ayambi bato, mpo mikolo ezolobama, Aisha Okoko aoyamba kaka bato na sens ke baatake Belvi, baatake Belvi. Tozala internet, toyoka yango te. La plupart ya bato Aisha aoyamba, eza ta motu moko te oyo azoya mpo aloba en faveur ya Belvi. Eza kaka mpo conversation ekende na tendance, eza kaka bato baa na mwa froideur na Bellevue, baa na propos un peu flou et tout ça ezolobama. Sikoyo bango baye bavandi so esika moko, so paki mpe Sila nde moto abandaki. Sila aza hypocrite, tika asi alobaki yango, il faut koéviter ye. Sila azosala boye mpo apesa visibilité mwana bafani na ye, bakozongo bakoma relayer na baréseaux sociaux, bafinga ye su Bellevue. Omoni Bellevue wana moko fille aforce ya succès. Bellevue fille elongi mabe, Bellevue fille ya makolo poussière, Bellevue fille so ya nini, afana ye moko. Eshanga abotaka te, abalaka te, elongi mabe, avanda ye moko. Dina na boma mabala bato, avanda ye moko. Sila Bisalu fille ya makolo mike, Sila Bisalu soki mpe boye nini nini, Sila Bisalu mwana mabe, hypocrite, avanda mpe na coin. Comme ça motu na badéfauts na ye oyo batangelaka ye, so bavanda na bacoin na bango, moto ya moto évolue. Comme ça motu te avivre na ombre ya moninga, motu mpe azwa motu ya moninga te, moto ya moto asala vie na ye, motu mpe adiembela ora ya moninga te. Eza te moninga aza na scandale, yo komo ofréquente kaka bato oyo baza baennemis ya baninga wana te. Créer baennemis na yo, créer baamis na yo. Moto ya moto aza na baennemis nene. Totala bino sikoyo ndenge nini succès yango ekende, mpo papa Kwedi kutu ya epoka Mobutu, balia mbongo ya Mobutu, bamouvancier wana. Akufi kutu, atiki mwasi oyo basalani deuxième femme à 41 ans de akufi. Ebo succès yango, basuccès oyo bamama Chako basala, tout a une fin. Totala bango kaka lokola ndako ezika. Mais d'ailleurs, lokola tobi aba l'hypocrisie, moi j'applaudis. Nga naza nanga pour le fait que bafana na bango. Si ça peut réduire les insultes comme ça, fan na fan soutenir star na ye, moto aza pour Sila, abetaka maso asila. Eza te botali ka Jérémie abebani na Bellevue, bolokoti yango, bokomi okota ya Jérémie mpo bofingaka Bellevue, mpo boyebi kaza na problème na Sila te. Botika Bellevue na binemi na ye. Ese Sila ntango abebana na bato, balanda yango kuna. Osila abebani na mutu boye, ozwi ennemi wana Sila, okoma okota ye parce que oza te. Botika Sila na binemi na ye. Eza teke mpo ekomaka et puis à 100% eza kaka makambo ekenda sens inverse. Motu nyonso abebana na Bellevue, bato ya kote ya Sila bazwaka yango kaka bakomission ya bango, basala yango bémission, basala yango baanalyse. Tomonaka parce que so balobaka ke nga par exemple nazalaka, je suis Bellevue, nga s'intéresse na vie ya Sila te, mpo badina eza bato baennemi na bango eza officiel. Mais à part bango nyonso, Sila ebebani na motu te, non. Alors bato batika binemi ya Bellevue, baza binemi ya Bellevue. Yo soutenir Sila, soutenaka Sila. Bellevue ndako na ye ya bela poto ezozika, Liza alongwe, Jini alongwe, Marina alongwe, mu nyonso. Yo oza moto asila du moment ke komi na ngambo asila te, bana bino ya Bellevue boye. Voilà, merci beaucoup. Faute du temps, la lumière. Donc, comme on a presque à la souka demeure. Na évité, en gros, peut-être comme conseil, au rôle baneti na ndengozolo, parce que tu as bien parlé, mutu na mutu penda tikana na kwa na ye et quoi arranger peut-être la situation mususu pour que ba scandale ezala vraiment ebele te. Na évité, en gros, comme conseil, surtout plus peut-être na Jérémie, parce que bon, toi azo aza na ba audio yango, alobi ba audio eza mo ebele et bando bima morceau par morceau. On s'attend que ya makasi susu oyo eza plus pire ebima, peut-être ça craint moto yango toyo atosupplier kaka atika Jérémie mpe Nzambe asunga ye, atika kozala polopolo, azala na mwa maîtrise. Mpe mingi te. Nayebi te, comme conseil. En tout cas baza mikolo mingi mpona kopesa bango conseil. Nkoso asi abebi, asi abebi. Nzete so esi etengami, esi garde position wana, moyen ozongisa yango eza esu te. Mais bon, lokola bato mosusu bazovivre na société, bazotraverse bamême problème yango, topesaka kaka conseil, c'est à prendre ou à laisser. Mpo na nga kaka Jérémi te, motu nyonso no ya théâtre na chronifuati to moto internet ya YouTube, babiloko il faut servir biso de leçon, toyeba avec qui, à qui est-ce que nous confions nos histoires. Déjà akokaki kozala mbala mosusu lisolo mosusu Jérémi aobeta, ayoka ye neti amoni Bellevue oswa na telefone, ayoka oyo Bellevue oloba, mayebi te oyo moto azali na nsima telefone aoloba. Mais ye na sa kanda, ntango abimisi lisolo wana sans savoir ce qui s'est dit vraiment. Faut savoir à qui est-ce qu'on parle, moto nini otindela voice, ntango oyo ya baappel na oyo ya privé, nani avandi pembeni na yo, moto ata azosala epa na yo, ofute mbongo. Yeba ke l'humain azala deja na mwa to ya ingratitude nde na kati. Ezelaka opportunité. L'homme est ingrat. Parce que soki Bellevue abe azonga nsima, atala oyo asala mpona Jérémie, lelo akozala ata moto aolela mai ya misu boye. Bamishu bango wana batiki badinana, lelo akomi epasila biso ntongo toloba ngo, bato baoloba ke o bino mpe botika, aza libre osala alingi te. Balinda bazwaka bango te. Mishu ntango alongwa, yebi ke Sila na Dina na bayokana te. Mpo ani shone efe ezaka nani Sila toza mpo bato kaka bafinga kaka Sila ke oyibi Dina na mutu to eza kaka bafinga Dina noza eloko te. Yango mwana kimi yo, parce que Misho ayebaka eloko te. Bafilme aotuna ye kutu aexécuta mpe kaka barole kutu ya malonga mpe kaka bien mpe kaka te. Aza na mutu fo akenda na fo mpo ye so ezali na bagroupe lokola ya bagroupe Simba wana, esika basila bauta na baIrsile nde atikali nano kozala ata caste te. Alingi abeta ata ba 5 ans bakastaka ye te, po fo aleka pa na libaya le oyo osala théâtre. Aza télégénique. Te, télégénique est une chose, mais exécuter un rôle aussi, c'est une autre. Oh, bato au fait elongi ya TV ani Grand P aya elongi ya TV te. Mais bango otya. Grand P alekaka na radio. Batiaka mpe bongo, aya aza elongi ya TV, bakotya. Te, elongi ya TV batike kaka, kasi bisika bando osekani kaka. Soki komi barole olela, baluki Naomi Lufwankenda ou bien batie kaka Linda yango, Linda Cote. Linda Cote aya na elongi ya TV ape na jeu. On ne dit pas qu'elle peut pas savoir jouer, mais là, elle était en train de suivre une formation. Moi, le minimum, moi, ça lelo, eza formation, il y a Dinana. Donc, on peut ça biso off Dinana yekolisi ye. Ok? Mais nga souci na nga eza kutu te. Je sais qu'elle sera encore formée, qu'elle soit pas si là, ou t'es pas Dinana, qu'elle soit pas si là, bon, bakse lisusu. Akuti mpe balinda bato bape na expérience mpe akojouer na bagatibi mpe ya baane. Akuti mpe bato ebele balule kutu baza kuna baforme. Mais seulement, le fait koyebi Sila na Dinana, mais ntango yo longwe, esika na okende ezali kaka kuna, ezali mpo bafinga Dinana to mpo bafinga Sila, ezali kaka bapolémique ya babilo mosusu tokoki koéviter. Nga so nazali Sila, par sagesse na ngai nazwa Mishu te mpona koéviter, na préféré nazwa n'importe qui. Babili Mishu aza libre, aza actrice. Te, aza kote omoni liberté ya kozala actrice eza ndenge moko te. Nga na actrice na libre otourne esika nalingi. Nakotourne mpe na SB, nakotourne pa Dinana, nakotourne epa Mimi Kabeya et tout ça. Je peux tourner chez Naomi Barcelone, ok? Mais ya actrice, ya actrice, balinda baa bapropriété privée ya Sila. Basalaka eza ndenge na groupe Simba, avant ke tourne esika mosusu, bando osenga autorisation. Problème ya Misho eza ke alongwe, aloba te alongwe mpa Dinana, alaki te. Balali, balamuki, basutuki, Misho alongwe. Bato baoloba deme yo ozoloba makambo oza bapreuve na yango. Coach na bino moto aoloba, expert ya marmai moto aoloba. So nalobi nayebi mamu na oloba. Alongwa, aloba te. Balali, balamuki, basutuki, akuna ataku bakendaka nekendeli wana. Soki obanda okende na voie normale, obi te barezi nga nao tosilani awa, nake na ngai. C'est ça, je suis libre d'aller où je veux. Est-ce que c'est pour te faire na kimuyibi ake yo batama nde esika tosepela nango te? Babendi ye ya obenda, bayebisi ye kolaka te mpo esala so nini to ayebi asala yango wana. Me conscience akokaki kopesa Dina na au revoir te, mpo Dina na opekisi koévolue na carrière na ye te. La preuve est là, basila na baersi baévolue na groupe Simba, lelo bana makula papa elombe te. Ozomona, c'était pas une raison. Mais quoi qu'il en soit, babiloko nyonso faut servir bato de leçon. Omoni lo biso babellevue, badina nao baosunga peut-être bato te, eza kaka koza ba Jérémie, bamichou, motu moko abebisi bato nyonso nzela. Mais motu so azali mpe kaka moto ya malamu, okipe ne bato te, parce que motu nyonso aza lokwa motu nyonso. Mais de toute façon, bamichou yango mpe bonne chance na bango. Jérémie mpe ye wana succès kaka ya batienga na YouTube, yango wana mpe tokotala résultat na yango nde mpe ezokokende. Bonne chance seulement, epesa biso so mayele, tozala prudent na bavie na biso, nini tooloba, nini toosala. Mpo na Jérémie, mwa mobali aloba ebele te. Ayaki na émission pa Vincent, oganga ye trop. Nga kuna oloba mpo opointa nga judo, osita nga nzoko, ozali no na makambo na motema, ozali no na besoin osopa. Biso so totravailla, peut-être yo travailla na entreprise te, nga na travailla na entreprise, basignisa bato baclause de confidentialité. Mais en dehors ya papier, yo moko conscience na yo na cerveau na yo, il faut ezala digne koleka baparole d'honneur opesa na papier. Oza na besoin te so bokabwani na mutu obanda orépéter. Il y a pas plus digne que quelqu'un malgré bose séparer mabe. Nga alongwa na chaîne moko, bareseau yebi biloko basalanga. Cynthia Kapache yebi biloko basala, bayebi biloko basalanga. E natikala obeta na internet. Nga si nasala émission na ba pourquoi nalongwa na chaîne na banda osala. Mutu nyonso akebeta kombo chaîne wana na internet existe lisusu te. Parce que ngai na banda kosalaka chaîne wana existe, mais nabeta lisolo te. Pourquoi? Parce que réussite na ngai na succès na ngai ese makelele koleka oyo bango basala nga. E na sûr que oyo nakomi eswaka, oyebi eloko eswaka lokwa eswaka bao koleka kuso. Nalobaki onde so nasalaka émission na ngai na perdre temps, mais nde naloba te, navanda nie, nabimi mature. C'est ça la maturité. E lelo so nayesi yo ke garçon wana to mokolo chaîne wana akomelaka nga, tokóma solo, opesanga mbote avec beaucoup de respect, ondima te. Mpo Jérémi, so Belvi asalaki yo mabe au-delà oyo botonga na Bela Production, Belvi oyo biso toyebi, oyo tovanda na ye te, naza sûr que silence na yo, évolution na yo, ka ndenge wana so banda okeka. En tout cas, Belvi aza mama na nga, Belvi aza mama na nga. Nandimi te ke Belvi wana bolingai bozwa nani problème, olingai banda ozonga ano kaka, parce que oza mpe appelé à voler na bapropre aile na yo. Nde bakoma ovoler na bapropre aile na bango, ojoue na sagesse te. Bato oyo ozobanda etekela lisolo ya Bellevue, bapio nini, ozweli yango mbongo te. Biso tosala yango baanalyse na YouTube, YouTube afuta biso, mais yo moko matière obimisi, okoexploite yango te. Au contraire, en termes de dignité, de personnalité, esopi yo. Mobali aloba mingi boye te. E soki oza motu oyo oza bilwalwa, bilobaloba, ospéculaka tout le temps, yeba ke ezala ata sile yango so oke mpo akoma obenga yo Jérémi Bisalo d'une connerie. Ezala te mpa sile yango so oke, ako jamais kobeta liso ya confiance epai na mpo ayebi oyo osalaki Bellevue. Mpo Bellevue aforme yo, apesi yo esika ozala lokola chef na Bela Production. Yo moto obenga nga, okomenga demer, yaka oza na tournage, yaka na bilamba boye, totourne esika boye. So na ye mpe nasilisi mpe Jérémi, peut-être pendant tournage ma mbongo na oyo olia yango, ozalaki lokola responsable. Nga kuna oya na Bela e Jérémi, kasi nga ata na film eko bokasta nga te. Bellevue otala nga kaka na songa liso neti kesanga bima, mais yo kobanga te, kobanga te. Ça veut dire que okoka ozala ta na moment boye mosusu mwa trois filme na joie mosusu, yo moto osengelanga na oyeba te, mais yo ozali na place de choix. Ata sila eza motu moko te oyo aza conscient na motu na ye, avandi oyoka ndenge ozotonga motu apesaki olipolia, akosala yo sous confiance. Aza te, azo existe te. Loba azalaki zengi, bakoutilize l'information oyo oza nango mpona Bellevue, mpona baarrive na bafin na bango, mpo baza peut-être en guerre, mais yo oza échantillon, oza objet na kati ya makambo oyo nyonso. Or secret oyo obombi na motema epesi yo force, epesi yo poids, epesi yo mpe confiance na kati ya bato o eservi yo lelo te. Motema mabe efutaka te. Ata Bellevue asalaki yo mabe, eza na bato asala bato mabe koleka, mais li moto alakisi yo koloba mbisi. Balobaka on ne chie pas sur la main qui t'a nourri. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. Batikali mpe na Belar kuna. Aki le prochain tour ntango yango bokende bovide ndako etika polele, biso mpe tokóma bala conférence du chef baresi ojouaka pete, yo kozwa place ya Jérémi te. Voilà, devant ma dédicace tokamwana. Eh, mbote na yo e Bellevue Kondi la patronne, napesi yo mbote na kisongisongi nyonso ebo ndenge olobelanga mpona libanga na émission. Mbote na yo ya Nadine Dina na Mavinga. Bobenga nga na bafilme no na tourne, na joue barole ya bato, tourne ya Jérémi na ya Michou. Baresi mpe azawa, ngai nazuka role ya Michou, yango oyo ozuka role ya Jérémi. Salutation ya maman Nathalie Fiki, po totongaki yo tout à l'heure. Motema papa Paul Fikipo. FBT Misala. FBT Misala nde. Mbote na maman Maliane, mbote na batutu oyo bolingaka nga mingi et tout ça. Majabu Gospel, rendez-vous dimanche oyo na Athénée de la Gombe, le King Akem Boss Mobutu. Ya sika eyei avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles et là pour vous satisfaire bien sûr le femme et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18, 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Ada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini. Oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Opiso tshungu na bato agence ya telefone. Biso baestoka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mamindeko de eloko ya bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Akemba e. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokiei. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya. Lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa, nayembeli yo libanga na Dawidi ye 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 ye. Oyo osalelinga ezomonana, ezosalema na bomoi nanga, ezomonane, ezosalema, ezosimbama na bomoi nanga. Yaya, soki bato ya mokili baza kobinela bango, baza kokumisa bango, yango nga naponi nayembeli mokeli na ngai ye, oyo asala ya minene na bomoi na nga, asikisanga mabe, achangea bomoi na nga lolenge ya kozala nga Sara ye, abongola bomoi na nga o Yesu yo e. Nabonzeli yo loyembo oyo e, nayembeli yo mobali ya libala e, yo lingenga na alona, yo nde elikya ya basantu Yesu ye. Ata masumu na ngai ekomi lokola ngola e, Nzambe na bomoi e, yo ndolimbisaka nga mpe yo petolaka ngai. Ntina nini natika nzela na yo? Nakolanda se yo kino suka ya bomoi na nga. Sunga bomoi na nga Yawe, tambusanga na nzela ya sembo. Ya, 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 ya. Yawe, Kolo. Yo na papa bozali moko, sala ete yo na ngai tokoma moko. Oh, yeah, yeah, yeah. Nazala mokanda, yokoma makomi na loyembo na nga, bato bazwa bomoi nga biloko yo nde mungwa yopesanga saveur, yo osianga rivière, papa inonde nga, aikoni yo moto. Papa pelisanga. Oza mai naza na pusa, papa soulage nga, mwana mpate. Aleluya, Nzambe na pomo. Nkembo nanga. O ngai nabonza, nabonza bomoi na ngai Yesu. O ngai nabonza, nabonza bolenge na ngai Yesu. Yawe na bala ya mayeo, Yawe na Isayela ye, Rabi yeo. Sesa mobesu ekaukaka te. Oyo osalelinga ezomonana, ezosalema na bomoi nanga, ezomonane, ezosalema. Alpha, Alpha, c'est toi Seigneur. Ngai na ye kotombola kiti ya bokonzi ye, ngai na ye kotombola trone na lola ye, Rabi ye, lipasa na nkembo ye, ata makasi esili ye, papa yo nde opesaka nga makasi, ngai nasala na kati nelanga na yo we, yo nde opesaka nga bilei ya molimo kolo e, ya mosuni eza ya pamba e, ya molimo yango babengi liloba na yo shila e. Bomikitisa lelo yo, Nzambe atombola bino, Yawe na bala ya maye, lipata na nkembo e, Rabi e. Nzeta mobesu ekaukaka te, elike ya basantu kolo e. Oh, Sunga Africa Food, Papa Moko. Ah, Sungako, Pasteur Simon IPPDA. Ah, Sunga, Sœur Nangai, Nathalie. Ah, naye kotombola trombe na kiti na bokonzi. Oyo osalelinga ezomonana, ezosalema na bomoi, na bomoi na nga, na libota na nga, na bana na nga. Kolo nakumisi yo na mboka bapaya, opesi mikanda na lingomba na nga, na libota na nga, na mboka Kongo. Onakumisi yo e. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye. Barezi baza na biso na lelo. Ah, barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.